Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Prenez bien soin de vos enfants. Yembo motema bolukaki ye boakola bobokolaki ye bozala bobatelaki ye boabonga botangisaki ye mama mwana na bino oh papa mwana na bino Yambo ya botamba bolukaki ye boyazala bobatelaki ye boyakola bobokolaki ye boyabonga botangisaki ye mama mwana na bino On a toujours bonjour. En tout cas, nasepelinga awa nyonso pai namoni biloko namoni susu visite ya Daniel Ebika na esika oyo aye suko surprendre bino encore et encore esa ndeni natuni kute boni libota nyonso bana nyonso baza bien ndenge okala balokota prière basambela pourquoi mais pour Daniel Ebika toi surprise parce que bon tu trouves surprise na ezaka chaque jour chaque semaine oyo pina et comment lokola ofena na ye donc ba ofena awa pour Daniel Ebika bala kanzala te donc chaque semaine azawa na équipe na ye na ba page na ye donc na micro na ye ba caméra na ye donc bala sima na ye donc konzi c'est papa loboko papa on a bien répondu de ce papa il y a vraiment beaucoup de gens qui ont orgé donc j'ai vu orgé quand on a vu les autres dans les tango n'a plus c'est ma case parce que toujours la Daniel Ebika vraiment Lola Daniel Ebika n'a bien équipé bus télévision et que les beaucoup va continuer parce que ça un garçon honnête sérieux et à Ola on fait l'air bien à tout Ola n'a pas été dans mon fait accompagné vraiment dans pour mon avis dans ma casse Télévision.
Yambo ya botamba abolukaki oya zala obatelaki oya kola bobokolaki oya bonga botangisaki mama mwana na bino papa mwana na bino bana Daniel Lobika Master Borfelin Sali Enike Lobio bana Kolembate na kosalisa bana bango ne mboka ya Lobio bana bango de bakonzi ya Lobio koboma te kobebisa te yo nde batelaka bango kosopa te kobwakisa te bango bakosunga Lobio mama mwana na bino papa bana na bino mama bana na bino papa mwana na bino bangonde bakosunga Lobio koboma te kobebisa te yonde batelaka bango kosopa te kobwakisa te yonde batelaka bango mama mwana na bino papa bana na bino Eco News Télévision. papa mwana na bino Prenez bien soin de vos enfants. Yambo motema bolukaki boakola bobokolaki bozela bobatelaki bobonga botangisaki mama mwana na bino papa mwana na bino yambo ya botamba abolukaki oya zala bobatelaki oya kola bobokolaki oya bonga botangisaki mama
biloko ezangi ebele na cuisine na ngai. Cuisine na ngai naoluka nzungu ya mafamille oyo ya minene, naoluka bikalungu oyo ya minene oyo bakalinga na feti. Cuisine na ngai balutu na miniti oyo bana baolia loso na maboko nazangi balutu. Bamama nyonso bazolanda nga biso bamama botala cuisine na ngai nazangi biloko ebele makasi. Bambeli ya cuisine baplateau ya cuisine eza te bobakisela ngai basani balutu nzungu wana ezanga te surtout kikalungu wana bikalungu moko te me bikalungu wana okalinga bisuni atoka eza pasi nazosenga yango mpe na miniti oyo nazosenga so esika bazoka ebebisa mbongo na babana bazongolela biso batoatiro batia batole baya na mabaya basali bachevre na batole baya kobongisela biso yango po batole batole misusu mbula lolenge bandi boyo atokasufri mbula na butu eniokola biso tofuta mbongo me esa biso pasi na butu soki mbula butu toniokwama na bana oyo ya mike mona osimbisimbi bango oluki mwakoye moko boye obata otie bango oyo esika ezitanga te antuka boya kotolele biso bandako mitema bayoki basunga biso oyebi ke esalaka mpasi oboti mwana yo mwana no azolala na bacondition ya bien mais eza na place moko boye bana mo baolala na condition ya bien te bato ya motema mawa oyebi to mama oloba nga monoki vraiment mpasi na motema bato ya motema mawa en tout cas boya kochange nayebi ke esala bino bien ebakisela bino na bambongo wana nyonso tobebisaka natiaka bino te oyo biso nyonso tobebisaka soko eye en tout cas esala bien makasi mpe nzambe ozanga te
News Télévision. Eco News Télévision. Prenez bien soin de vos enfants. Yembo ya motema bolukaki ye po akola bobokolaki ye po azala bobatelaki ye po abonga botangisaki ye mama mwana na bino papa mwana na bino yambo ya botama oya bokaki ye oya zala bobatelaki ye oya kola bobokolaki ye oya bonga botangisaki ye mama mwana na bino papa mwana na bino Daniel Lebika, Master Borfelin. Kolembate na kosalisa bana. Bango nde mboka ya lobio bana. Bango nde bakonzi ya lobio koboma te kobebisa te. Yonde batelaka bango kosopa te kobwakisa te bango bakosunga lobio mama mwana na bino papa bana na bino mama bana na bino papa mwana na bino Eco News Télévision. Eco News Télévision. Papa, mwana na bino
mwana na bino e yambo ya botama oya bokaki ye oya zala obatelaki ye oya kola bobokolaki ye oya bonga botangisaki ye mama mwana na bino e papa mwana na bino e bana Daniel Lebika Master Borfelin Elike Lobio bana kolemba te na kosalisa bana bango ne mboka ya lobio bana bango de bakonzi ya lobio koboma te kobebisa te yo nde batelaka bango kosopa te kobwakisa te bango bakosunga lobio mama mwana na bino e papa bana na bino e mama bana na bino e papa mwana na bino e Econews Télévision. Econews Télévision. Prenez bien soin de vos enfants. Mama mwana na bino e papa mwana na bino e yambo ya botama oya bokaki oya zala obatelaki oya kola bobokolaki
kosalisa bana bango nde mboka ya lobio bana bango nde bakonzi ya lobio koboma te kobebisa te yo nde batelaka bango kosopa te kobwakisa te bango bakosunga lobio mama mwana na bino papa bana na bino mama bana na bino papa mwana na bino Eco News Télévision. Eco News Télévision. Sauli Musa Dawidi azwaki lobiko se na linanda bokonakanga bomoi nanga papa ebima lelo natikala libre nzambe na bomoi papa nalola na lindanda nakobeta Merci Jésus. Ata pasi bitumba eye nakolela lisusu te nakokumisa kaka nzambe. De Chroniques 20-22. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.